papa batelemi bamama tofanda te bebebe kwa Shaba Kasongo Shakira Beton Irene Masiandoki Yange katana na bituma bazuwa yo bundisa ngai ya 5 ans jamna bamana modele tina pamia ibe Masiandoki ena koma kubanga o kwanya Amange wa mokosa kilima goma Giselle Irene Masiandoki wa mokosa akusana kwanza muna wa mamange wa Tisha service, a service with a smile. You need it for baptême, anniversaire, mariage ou bien à l'occasion de rien. Azawana start a service na tokos. Ayebi ko lamba. Mère ba benya ke mère le boko parce que musala na propre surtout bonzambe. Donc tant que biloko vitamine ya bakambu nyonso. Donc nazo ko sonde ko langai o komi kisama ona zika, ona lukamtala melangai. C'est fini. No more tears, no more cry. Mère le boko Tisha service. Yoka a service with a smile. Mon service ya koseka. Donc il y a senti joie, hein? Donc azana pona biso banson. Ngana lobi pona yebi loboko ya mama loboko. Baza mingi te. To mona ba traiter pa ya ala mikela libala na yobilo ko kokite mais ya yesa toujours extra. Donc merci Tisha loboko service c'est vraiment eza always on point. Hein? Qualité, hein? Goût. Tika. Yangonde leki. Ok, angore. Bonjour, bonsoir Nabamouré Zignon Soba Mesana Kolanda Irene Masiandoki TV. Oh maman bino la kabino kakaba histoire vraie pour esa la bino ba vraiment kasi na banda kuna bino partout bozali ndenge na lobaka nzamba lola apambola bino po na patience na fidélité na confiance ndenge bozelaka masolo ya Irene Masiandoki TV esa la ka vraiment bien makasi yango to yebisaka bandeko nyonso bazolanda biso partout dans le monde ba o nanu ba sabona na site te bo s'abonner au site ya maman bino ba o déjà bo sabona bo partageaka esa la ka vraiment bien makasi. Là to pesaka merci na bandeko bazo soutenir biso ndenge to bandaka na sponsor officiel Betty la patronne moi saleki mibali na mbongo ya Dorte Achille kapesa ndenge na lobaka respect na moi so mebla vende ndako na Verchachi ya kosamba ezate to bosanité ko pesa merci na porte parole na biso Anastasie Vita ya papa Trésor Chou na kati ya Bundese merci na PDG Guy Bozam Tunga prêtre na kati ya Irlande ndenge na yebisaka bino solution bana monde entier olingo tinda mbongo na ngola ko hésiter benga PDG Guy Bozam Tunga na minute opesi mbongo na ngola pe bazui esala kabiso bien makasi balobi PDG Guy Bozam Tunga azape makasi na ba container bande kwa Irlande olingo tinda biloko na ngola ko hésiter benga papa Guy na lombango parce que azokanga déjà ba conteneur ezokende déjà Angola. Merci na bande konos banda kabiso partout. Là to profiter toza déjà na mois de décembre. Malembe nzamba zo batela kalate tozo silisa 2023. Là to pesi ba bonne fête na lipasa nanou de London. Et au commisselinga ba bisou na Nenette de Paris balobi ba jumelle ya vrai ya bino et rataka jamais. Nanou de London na Nenette de Paris balobi boumela ndenge kaka na ebisaka batu mama Irene ayela kabino masolo ya solo biso tobetaka aubergine te to pesi merci na vie na biso code mboka Willy Moucheni code mondial to pesi merci na titi Gracia Bundesi banque ndenge kaka na ebisaka bino na yela kabino masola solo biso tobetaka aubergine te bandeko bolandaka mama Irene Masiandoki mama bibi chez Mwanzambi et uno en direct des 001 BBC de moi-même batata na ba mama lelo na ekoswa na bino mukuse pona ko beta lisolo ya ndeko na biso ya mwasi alobi mama Irene yebisa bandeko na ngai ya basi nyonso o bazana mabala soki ozana mobali omoni mobali azopekisa yo na camarade wana moko peto yo kaka
eza na mibali mingi bapekisaka basi na bango na baninga na lingio na moninga oyo te tomonaka mobali alinga na bakamarade te mosusu mpe ezalaka azosauve yo ndeti lisolo na ye nabetela bino bandeko bokoyeba pourkui ndeko na biso aye nango na Iran na Masiandoki TV ebeteli Pro Max tokendaka bongo bamoure na bamourezi biso tosalelaka proverbe 19-20 po esunga yo nanga na suite ya vie topesaka kaka baconseil ndeko amosabi mama Iran naza na France nazali marié nazalaka pe marié susu liboso nazalaka na mobali tobota na yeba na mibale libala ekufa wana mobali ya liboso me naza na copine moko toyebana na ye depuis Congo mama Irene na libala nanga liboso mobali alingaki camarade wana te tokabwana camarade wana azomona ye aza mabe me kotala camarade nanga wana aza mabe te aza songi te aza na mobula mibali te tosolaka normal na yebi ye pe depuis Congo mama Irene na bande ko bunda kaka bo malgré tout mbala linga kete me na bande ko potana kaka bongo ya ko sala ke ngana mobali tozaki be compréhension na ndenge na biso libala eyaki kokufa mobali wana akendaki ngana tikalaki na camarade nanga problème moko ezalaki te na ye kozwa mobala mibale tango tolingai na mobali alingi camarade nanga te nga ezalaka nini mibali nyonso nazwaka balingaka moningo tasala bango nini mwana mwasi moko bien ayedaka nga toyebani depuis Kinshasa mobala mibale alingi camarade nanga te mama Irene azopekisa nga ye te na bi asali nini bosolaka na bido pe mingi te aux yeux na mabe nini bandeko nanga ezalaki pasi mena bandeka kabola mobali na camarade na omwande akoboya ye mbala moko te ti ekomi na niveau mobali na akomi koyebisa nga akomi kolota camarade nanga lokola femme de nuit batata na bamama bolanda masolo mokili eza na makambo ebele namonaki yango bizarre mobali akomi koinsiste alingi ye te mama Irene nazalaki obligé lokola libala liboso je kufaki na botaki bwana mibale na ye kozwa deuxième mariage na boti mwana moko na protéger mariage ezala te ke kufi mpona moninga nanga mama Irene nakome koswana camarade nanga na kobombama nalingaki te mobali nanga oyo nazwaki mariage ya mibale ayebake nazocontinue relation na copine wana batata na bamama ti tovandaka na camarade nazwaki mwana malamu mibali baboyaka nazala na ye nayebaka te eloko nini elekaka na kati yango lelo na profite nayebisa bamoure na bamoureze tomona kaka mibali mabe soki mobali azoyebisa yo peut-être yo pozolandanga si ekomela yo ke oza na copine moko mobali alingi ye te ndeko nanga luka obondela oyeba état d'âme ya copine wana nzoka moninga tovandaka na ye mama Irene aza na misala ya mabe mama na ye na Kinshasa nganga nga nayebaka mwana mwasi wana njili epai ya bamama leki na ye natikala koyeba mama bota ete mpo moto abokola ezali mama leki na ye ipare mama ne azalaka na bakongo mama Irani mama na ye nganga munene abimisa mama na ye na bakongo akoma kovandisa ye na Kinshasa copine wana kendaka vacances na Kinshasa amema bafoto nanga na ya bana nanga soit disant kasalelaka chance nanga mama Irani copine akosala chance nanga azane pe na vie moko estrate bana na nzambe bolanda nayebisaki bino fin de l'année tozobeta masolo ya somo yango nazo rappeler bana na nzambe bozala na distraction te temps eza mauvais Jésus-Christ revient bientôt tozala na vie de prière ndeko nanga na fin de l'année makambe bimaka ebele pe makambo ya mabe esalamaka mingi yango yo zolandanga bondelaka po na bana taliso nazobeta copine wana azoba photo ya camarade apesi solo na ya bana na ye amema ngwe pa ya mama na bango bazwa ba chance na ye na ya bana ye copine wana asalelaka ye pe mutatiaka mobali nanga liboso moto be compréhension na ndako poto kabwana ezakaka ye ti tovandaka nanga na nzoto alakisaka nga bolamu aedaka nga tosolaka bien aza pe na kisongi te me azwaka nga aliaka nga malembe na ndenge ya molimo nga nayebaka te piango kozwa mobali ayebi nzambe eza malamu mobali nanga liboso libala ekabwanaki ala ndenge kosambela te me oyo nazwi ya mibale en tout cas aza moto abondelaka abanda kaka azolota bandoto kopine nanga azobima lokola femme de nuit epa na nga bipapa tellement kome koinsiste na kome koevite na kome koswana camarade nanga mobali ayeba te bamoure na bamourezi bolanda lisolo eza molai te mama Irene abandi komélancer nga
na libala mibale lokwa nakutamaki na mobali asambelaka ezosimba te mama Irene ba retour ezosalama ngai mpe nazalaki moto alosambo mpenza te vike nazwi mobali mibale asambelaka nazalaki obligé soki atie mateya na télévision fo nalanda soki atie parole de Dieu fo nalanda soki azosambela nga mpe fo nasambela bolingo ezalaka bongo eloko moninga moko asala komona petit à petit yo mpo kosala yango ndenge tolobaka basi babongolisaka mibali mitema epa nange eza au contraire nange ezali mobali nde moto abongolisinga motema mama Irene tokomaki koprie na ndako na soana camarade nanga na kitweki na lingaka te mobali nanga ayebaki na osolane parce que mobali nanga alingaka ete mama Irene mama na ye nganga munene lokwa na komai kobondela camarade na azokoka susu ko utiliser nga te na bana nanga ibara kende kopesa na ba photo ya bana nanga yango ndeko zolandanga na lobaka eloko mingi photo na yo eza yo tango toplibiaka ba photo tobondelaka Nzambe tant eza mauvais Jésus-Christ revient bondelaka sopaka makila na Yesu Masiya na bana na yo ba camarade mingi tovana bango to ba camarade ya poto oh non beta za camarade ya poto te camarade ne depuis Kinshasa ba uta njil depuis Kinshasa bazala ba camarade ba kutana na poto te ba murena ba murezi bolanda na njil mwana mwasi oto bazala misala mabe abande kovande pa ya mama leki na ye mama ne azalaka soki na bandundu soki na ba Kongo azalaka na ba Kongo mama ngo lelo abimake akoma na Kinshasa bamurena bamurezi bolanda lokola vie de prière ekoti na vie nanga mwana wana azokoka suko saka na vie nanga na bana nanga te copine nanga wana parce que nazwi mobali ayebi Yesu Masiya akoma kofrenkate siko camarade mususu akesi kozoba photo ya camarade wana susu akende kobebisa susu epai ya mama na ye bandeko nanga bolanda mokili ndenge ezalaka camarade wana zwaki ba photo akende ko bebisa ye paza susu muta ba prière akomi komika ezosimba te mama na ye azanganga pona koloba ke monde eza monde sans pitié bakomi kopesa copine nga ba condition diku copine nga komi kosala ba dépression akomi koloba loba makambo ezanga tina tiye moka ke koluka mosali na Nzambe ake ko avouer ke asalela ke étoile nanga na ya bana nanga ye mutaboma libana nanga ya liboso asakanelaka vie nanga ba mourir na ba mourir komona mwana mwasi aza fille moko bien ebi même pas kisongi aza camarade moko ya malamu yango balobaka apparence etrompaka ndeko mwasi mera ezosala nga somo nazobeta lisolo parce que tolanda kona mobali nanga pesa conseil tobondelaka mpona baninga tozana bango na poto tolia na bandoki tomea na bandoki tokota moziki moko na bandoki okomona camarade musu bozalaka na ye bien boliaka bomelaka diku osali eloko te ayina yo koyina yina akoma kofinga yo partout eloko afingela ko eyebanaka te okoma kopesa ye kanda omitunaka na pesaka moningo kanda pona sala ye nini ndeko nanga osala eloko te obundisa ye spirituellement yango moni ba retour ekoma bongo mama Irene ndeko wana komi kosala ba dépression ake ko avouer pa ya pasteur moko alobi ke mama na azanganga mama nazalaka na ba Kongo ye mutabimisa mama na Kinshasa tango akendaka vankasa ebise ya pona niyo mibale za te vie ezokende kaka boye nde bayokanaka soki basolaka nina mama na ye bazwa foto asala ketwali yanga na bana nanga mama Irene kotala moninga asala ketwali nanga na ya bana azani na vie ya malonga te vine eza nango kaka normal mama Irene esalinga bien te nde pasteur wana aiki kobenga nga na mobali nanga po kopino alinga kosenga biso pardon na mabe asala asengi kaka nga moko te asengi na famille mususu tozana bango awa akomaki pe pire alingai komeka me kuna akokaki eloko te yango mama Irene pesa conseil baninga tozoyamba na ndako eloko na lobakango ya koyamba mopaya kolalisa na chambre bana tala camarade ya boy soko lalisi na chambre bana aza mutanisala mabe ya buto eza molili butu eza molili butu eza pe mulai ebi makamni na kosala na kati ya butu wana te na vie ya bana yango nazo rappeler ba mama ndeko na ngai ba navire de guerre ba prière à minuit eza ba prière à ko négliger te na obeta sete tozolo babwe parce que tozomona mokili eza mabe yango wana ndeko na nga oyebi te nani abundisaka yo peut-être kanisaka muta abundisa kwa za muta famille lo nazo yebiso na ba camarade o ba camarade ya mboka mundele ba camarade ya poto ali na beti camarade eza ya poto te camarade ba uta na e Congo na Kinshasa bolandanga bien ye wana mutabebisaka vie ya muninga yango ba mama tolongwa na distraction tozala na vie de prière tozobeta masolo tosala proverbe 19:20 pona sentiment kobeta masolo te mais pona kolakisa batu ke temps eza mauvais mokili eza na makambo ebele bino bolingaka masolo bazofinga mutu ba divorcer kuna bafingani ba bêtise bino bolingaka bongo ya boye eza makambo ya kobondela yo za na muninga moko
asala ko mabete na nzoto mais alia ko malembe na molimo bato abongo bazali yango ba français balobaka parents se trompaka mwana mwasi o témoignage ne aza muta songi te aza muta biloba te aza fille moko aza calme mais spirituellement aza ya kobeba tala vie ya mwana mwasi oyo atatolike ye mutaboma libala na liboso atiaka bango na compréhension mais nzamba aza bolingo lokola tanga maka kozala kaka mwasi ya libala nzamba tindele mobali oyo abala ye mais mobali wana ayebi parole de Dieu na nzela ya mobali ya mibale nde makambo eye kobima topesa nzambe merci comme nyonso eza na ntango nango yanga bima merani bete yango partager yango parce que tokoma kopesa confiance mingi na bakamaradi oui bakamaradi ya malamu bazali wana foto ndima yango oui ndeti nga na tatolaka naza na copine na lingaka makasi pe ya malamu Marianne Saki mama na Shadrach aza na France aza copine moko tovanda na ebanda tozalaki ba jeune tozalaki na bana te ti lelo malgré tout mabe ezangi ngate ezangi pe Marianne Saki te madame Saela na kati ya France mama na Shadrach mais na tatolaka kaza moninga malamu epananga na vivana nga na ba camarade nyonso na mokili na se na tango mais camarade atika nga na ba souvenir ya bien na bomo enanga c'est Marianne Saki grande dame aza na France mama na Shadrach madame Saela nzamba lola apambola yo na papa na bana Marianne Saki nzamba lola abomba yo aza moninga moto ebanaka tozalaka bana miketi tokola tokoa ba mami bimba bo tozalaka na bana te toza batu topotana pe toza batu toza pe na mabe mais na baninga nyonso na eba na bomoi na se na tango na préféraka Marianne Saki yango na baka nzamba lola apambola ndeko wana bandeko na nga temps eza mauvais kozana ba camarade eza malamu kozana batu eza mabete mutu azaka toujours na posa batu mais bato ozo fréquenter est-ce que ta dame na bango yo yebi yaya mokili eza na makambo ebele ndeko mwasi mama Irene yeba kiteke basala ki étoile nanga mais loko ezoka mwisanga étoile nanga salela rapport nanga mama Irene aza pe na vie ya malonga te pona komona ke mopesi na kimia ya nzambe na bilaka c'est Jésus-Christ de Nazareth o apesa mokili Monique azui yaya babozu eza bapesi yo lelo babotele eza bozu ata mokie eza bozu kopesa confiance te yango ndeko mwasi abeti solo pona koyebisa bandeko tolingi ba camarade mingi na linga camarade oyo atongaka te aza muta bilobela te c'est bien atonisa ko makambo te mais état d'esprit na ye spirituellement aza ndenge nini tobanga nzambe yango tozobeta masolo ndeko nanga po na yebisaki bino ane oyo masolo ekoti eza ya kitoko mingi te tokobeta masolo ya misala ya mabe ya batu pe nazolaka bandeko nyonso oyo batambolaka mabe na se na tango oyo ba o bayinaka yo ba o babundisaka yo na 2024 tokota na bango te ndeko landaka mama Irene na okoso te ba prière a mikolo tozobondela yaya mutu oyo azalaka na likanisa mabe pono na vie bokoswana te okokamwa misu bakobloke na WhatsApp bango moko sanki batuno makambo soki ekomeli yo oza na camarade moko bosololaka bien mutu moko bokooperaka bien du coup a bloqué yo a éviter a kimi yo ndeko nanga ko paniquer te yeba ke lo sambo na yo biyano nango yangwana nzamba pambola basa nzamba zote ya biso makamba kitoko tozo bondela ane o tokomi kokende vers fin nango yaya muto amenasaka yo mongunya na yo o atiaka yo mal à l'aise o alingaka bolamu na yo te ya mobali na yo te ya bana na yo te ndeko nanga kokamwa te olamuki na tongo moko ndeko moko bozalaka na bien du coup a bloqué yo alingi ko solution te ayini yo ndeko nanga buka mabolongo pesa nzambe mekloba esengwa ya mabondeli elengi nango ezalaka biyano yango nde na zui topesi nzambe merci parce que enda simbaka pema na biso muta simbi pema ya mutu azate tokeba na ba camarade temps eza mauvais kolo apambola bandeko nyonso ezalaki juste lisolo ya mokuse ndeko na biso na France abengi mama Irene parce que elekeli ndenge bazalaka mais abandi siko ko comprendre komi ko sala ba analyse komi ko sosola même mobala liboso alingaka mwana mwasi wana te mais lokola bazalaka na Yesu te akotisa bango na compréhension bakabwana mais mobala mibale lokola zana losambo nde makambo ekobima yango na lobaka nzamba lola sunga bana na biso bakutana mibalo bayebi Yesu Masia yaya soko kutena mobalo sambelaka na vie ezelengi avantage na yo na kumisaka nzambe mobalo abangaka nzambe ako épargne na nozano na bambanda te lisumu ekobo yo te mutu kopekisa ye moko andobanga Yesu na ye tala ba avantage ezongi kote na yo mobalo abangaka nzambe ando kofinga finga yo te akozala respect na yo mobalo abangaka nzambe ayebaka valeur ya mwasi azwaki lokola église abando peso bonheur akopesa temps na yenyo sepa na yo parce que nzamba atinda ngo bongo mobali linga mwasi na yo akotia ngo na misala
yaya so okute na tonton voyou ayo olemba benjir ton voyou aofingo panta muno munene makoletenga matelo yayo kolemba benjir na tonton voyou yango nzamba batela biso apesa bana biso mibalo bayebi yesu masia eza vraiment le samba ba mama nyonso na se na tango kola pambola bino tozobi misama so malembe bongo te Béatrice Lokilo ya monsieur fils Lokilo kola pambola ba couple nyonso e pambolama nde na yebisaka ye moko Béatrice Lokilo vrai chéri ya monsieur fils Lokilo bo umela ezala kaka bongo ndenge moko na ye moko meta la brésilienne na kati ya Londres ya vie nanga Jansi Bolanga pourquoi pas la patrona Betty ya monsieur Achille Kapesa respect wana otatola ba couple tokos na moni mama Tazi na papa Trésor Chou to kende bongo prêtre de prêtre vie nanga Zakari motema ya Bea Zakari tulomba mwasi kitoko petai bambule bele bamba kuma maloka bandeko love etosa ya Bea Zakari tulomba epesa zuwa te na ba o bazanga kimia po yo pena kimia tokos merci na bandeko nyonso bandaka biso partout ba o basolaka bien na mama Irène Masiendo Kinzambe apambola ba couple nyonso ya bibi chez moi Nzambi Euno en direct de 001 na monsieur Euno Nzamba lola asala bino grâce na bana bokende toujours ndengwana ba couple baza ebele tokozwela bino tan tokotanga bino po esala biso bien makasi balobi la blonde Kabeya ya monsieur Jésus Kabeya bazwi wapi couple kitoko la blonde Kabeya mwasi sengo pakutama pe na libala bien nzamba pambola monsieur Jésus Kabeya apambola ba murena ba murezi nyonso ba papa na ba mama Jérusalem nyonso tokutani mbala sima soki mwana mutazongi te bisous bye. Oui, bah tout ninga décor aza wapi boye. Décor azwami na site kitoko tobengi Toronto City VIP de Maluku. Eza espace pona yo, pona nga, pona ndeko nyonso ozala na projet ya vie. Toronto City VIP, yoka ba avantage. Toza 5 minutes pour mon fleuve. Toza pembeni na site ya Vodacom. Makambo teli réseau bosana. Tozali nzinga ya quartier ba investisseur. Tu comprends? Toronto City VIP de Maluku. Pembeni na mai. Mpepe moko naturel. Wana poto. Ba diaspora nyonso. Olingo s'investir na mboka na yo. Toronto City VIP de Maluku epesa to ezoteka ba espace kitoko kolongwa place Nazar tiomo na presse to pasola nzela Toronto City VIP de Maluku ekosunga yo ozala na projet osala site touristique to pe otonga villa na yo papa benga papa Willy na numéro oyo ta numéro de cheni bino benga Je voulais juste faire l'appel à nos frères de la diaspora, de partout où vous êtes, pour venir acheter les terrains, que nous sommes juste en train de morceler. Vous allez bien voir qu'il y a des bornes, il y a même des travaux qui sont juste en train d'effectuer. Donc le terrain est bel et bien assuré. Vous allez voir, derrière moi, c'est la régie des eaux. De l'autre côté, c'est le société Vodacom. Et devant moi, c'est juste World Vision. Là où Vision Mondiale sont juste en dessous aussi, a un projet de construire les maisons pour ces travailleurs. Donc voilà, nous sommes ici à Maluku. C'est déjà un endroit habitable. Les quartiers, comme vous allez voir de l'autre côté, c'est déjà habitable. Il y a déjà les gens. Et c'est non loin parmi les autres cités que vous connaissez déjà. Merci Papa Willy. Tokobenga yo, Poto Somba, Totonga Nekolo. Na Toronto City, VIP de Maluku.